Mosali ya Nzambe TV. Victor, eza bakanda kanda, eza mopaya, boyoki? Dadi Nathan. Bien-aimé mobikisi. Liloba moke okaboleli lisusu na Evange Osamba. Tozala na kondi. Tolasa bango sikoyo peneke ezali yango eglise, me tokende nango na ndenge ya wenge na biso lokola yorobaki nini. Eglise kwelamuka amama yoyo ayoyoyo ayoyo ayoyo akifenene akota sikoyo dansa sika yango tobina paradis, ozoyoka danse oyo tobina oyo ye mokolo avandi samona wana. Sikoyo ye lukwa deja Nzambe ayibi ye nga, sikoyo Nzambe avandi ye avandi nga, sikoyo naosala spectacle. Nzambe ata alobina sepesa Nzambe. Yo ya likolo ya nzete. Dadi abinango, yo dadi abinango, dadi abinango, atongi boye, atongi boye. Ti tobakisa lisusu mbula 10, toza kolinga nde lingala mingi, toza koloba fiancé mingi, mais lingala oyo toza koloba na fiancé ikbum, tokóma koloba mingi kisino. So na luwa tukebana kuna bato ya minene bakoya komona. Etalinga te. Ezalaka bakuza. Bana ya tata bozali awa, bana ya tata bozali awa. Ata makomi ya tata elobaka loboko oyo ememi yo na moyibi esengeli kosala nini? Soki ozali moto oyo ozali kosala na konti ya leta, omoni oyibi, esengeli kosala nini? Moninga oza na ye amemi yo nzela mabe, esengeli kosala nini? Kokabwana, kokata nyonso, kokata relation yango wana. Kasi namoni tosangani esika tosanganaka te. Nalingaki nakutana na bino awa, natalisa bino, nasosolisa bino. Kobanda lelo ezali kaka mobikisi Dadi Nathan na Evanjo Samba. Nalobi ezali nani? Mobikisi. Otuni nani? Nani nde nani? Biso na ye toyokana te. Yoka, yoka, napesi bino baexemple, napesi bino baexemple ebele. Aza maboko milai, akoki kozala na biso te. Boyebi, bino nyonso boyebi partenaire oyo asangisaka biso, Chantal Yende Pumbu na mwana na ye John Cash na Charles Pumbu, batindaki misolo mpo bino oyo boyaka koyoka mateya na biso bovanda na bakiti, bozwa malili. Ye alie mbongo wana. Moto abongo bokoki kolinga ye? Ale, loba, loba, loba: phénomène ya la popo, ya la bai, ya la haha, ya la hi mwifi. Yango wana ngai eloko na koloba na bino mpo bino mpe bosala lokola ye te. Lelo tata apamboli yo, asungi yo, batie yo ogérer bato na makambo ya leta, koyiba mboka te. Lelo ata devant bamillion, koteka ekolo na yo te na banguna. Eza bongo. Ne jamais trahir le Congo. Yango wana Dadi Nathan. Oui, bien aimé. Nayebi te tokabola yango lokola bangi na nganda na ndenge mabe te. Nalobi liloba, nalobi liloba, tala. Obengana. Mwana, zela, zela, tata na yo Gabi Musolongo, hein? Déjà. Esimbaka te nga na ye, oyebi? Kanga yo, ozokende na nga na matembe, ozokende na nga na matembe. Oyo nabengani yo na yo leki na nini? Yo. Naza yuma te, naza yuma te. Boyoki, nayebi soki eza boye ezali mbote to mbata. Soki na ngumbi yango ekoki kokoma mpe egogo na ngunzu na yo, me kasi soki na fini yango ekokoma nini? Sala keba, sala keba. Yaya na nga abetaki bato, oyebi? Oyebi uti konia yaya? Oyebi uti konia yaya? Yaya na nga abetaka mongo te makasi. Tala mono, tala mono. Toye koyoka liloba. Okozala mondimi ya liboso na fingi, oyoki? Eh, na ndenge mabe te, betela tata maboko. Betela tata maboko. Tuteur. Eza bakanda. Kanda eza mopaya, boyoki? Dadi Nathan. Liloba moke. Okaboleli lisusu na Evange Osamba. Tozala na kundi. Bana ya tata, bozonga Tala, tala, boya. Naza na ba partenaire ya minene boya. Allez, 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 allez. Moto nyonso tosola yango bien. Tolasa bango sikoyo peneka ezali yango eglise. Mais tokende yango na ndenge ya wenge. Abanda wana eza eglise pasteur wana. Abanda wana eza eglise. Abanda wana eza eglise. Akende bisa kwa. Yorubaki nini? Eglise kwa lamuka. Amama yo yo. Yo yo yo. Yo yo. Ayo yo yo. Akifenene. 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 Tonga siko biru mtutu. Uya biru. Akobanga te akobangisa. Maboko lisusu mpo na dadi. Nakota sikoyo danse ya sika yango tobina paradis ozoyoka danse oyo tobina ngo ye moko avandi badawidi bango nyonso tu baza wana ozomona wana sikoyo ye lukwa deja nzambe ayibi ye nga sikoyo nzambe avandi a ye avandi a nga sikoyo naosala spectacle nzambe ata alobi nasepelisa nzambe Nga sikoyo likolo ya nzete na. Yo ya likolo ya nzete. Nabokoyoka mwe. Nga nayo na kati ya paradis. Pepe kaye na emoni. Dada binanga. Dada binanga. Dada binanga. Dada binanga. Atongi boy. Atongi boy. Dada binanga. Dada binanga. Dada binanga. Atongi boy. Atongi boy. Dada binanga. Dada binanga. Dada binanga. Atongi boy. Atongi boy. Oya sikoyo tusula ejanville. Oya tusula ejanville mwa. Évangile. Na place na ye. Tusula sikoyo ejanville. Évangile. Wana place na yo hein. Tafanda na place na ye. Nayebi na place. Daddy. Yo oza interprète. Osala wana interprète. Hein? Babilo mosusu kasi ye ti. Mwana kanga yango mpe eza te adisplay nga. Atikela ata te. Mwana oyo nasali ye naleki kaka boye. Mopepe. Mama ko. Obetela 12. Biso tututako tauti kobanda kutu moke te toyeti yango te tala amu amu yakuka yakuka bana bana biso totinda ye bana moto bayibe peinture. Yango wana busaka ye mingi te, azali mpe motutu ezalaki na Olia bambongo, olia moyibi. Okoka faso ya hotel, okoka bato ebele, yo nyonso wana. Abi tozalaka ndoki, bakanga ndoki, ye moto alongolaki ndoki wana tokóma lelo boye. Abi bongo. Alobi biso ozali koyiba soso na kala. Babino ntango badali bababo banayoka robe na ye wana te. Et puis dadi, likambo ya suka, alobi eza de père te de mère. Nde moko, nde moko ye ndenge aza na a Sénégalais, père na ye Sénégalais, mama na ye azali moto ya babi yango nini nabimi, mère na ye moto ya nabimi, père eleki na bango moto ya oyebi mboka bo babenga Bosoto. Mabanga pour la vérité dadi. Yango wana tosala boye, moto moko aza bibla wana. Personne. Bukanga yango botanga, bukanga verset BBC oyo naza kopesa bino. Okamata pepe bibiki oyo. Botika mpe interpreter ye azwaka ta tosala likoya makambo ndenge wana banotala. Bon, buzwi baverset BBC oyo. Osimba baverset biblique oyo. Bukuma Deutéronome. Bokamata yango na Deutéronome. Bukumi Abakunki. Bosimba yango na Abakuki. Bukumi lisusu na mwasi wana Mado. Bosimba yango na Malasi, Malasi, Malasi. Malasi kozakalimeko. Malasi, Madoti, Malasi. Mado aza te. Eh, Malasi. Baomoni ndenge eza wana na babino moko lelo buyi bango te yani ngai tukabwani. Omoni ke biso ozalaki lokola ngai na ye nde tomesanaki lokola ye na robe na ye, tobali otikala te ndenge atikala robe na ye te, ndenge aza wana aa na bato mibale ali ngai na vie na ye, ya liboso robe na ye, ya mibale ngai. C'est la vérité. Na lokola ngai na ye totikani ye baa mpe na robe ne bakabwani. Nayebi te batuka boyani pani amoni nga Nzambe akoma olobela nga mingi. Omoni lu naleki wana tibulandi nga mopepe, Nzambe azotia ngai kaka aza kopakisa mafuta, mais ye alingi bongo te. Nalakisi ye makambo, namoni makambo ebele, mais alakisi ye kaka moko, abingai nga na église. Mais nga aza koloba bi likambo oyo bukanga ngo ti tobakisa lisusu mbula 10 toza kolinga nde lingala mingi, toza koloba fiancé mingi, mais lingala oyo toza koloba na fiancé ikbum, tokóma koloba mingi kisino. Mets ça dans tes pieds, ntango na motema. Kamata yango sango na motu na yo. Ye alobanga aloba fiancé te wana bibino botiango na mitu na bino, mettez ça dans vos jambes. Kamata yango sango na motu na yo. Na bongo oloba boyiboko babekwana yango te. Koma moto bien aimé. Wana naye nalobi na bino, Chinois moko akuya po bachinois déjà bamonaki nga, balobi te mosala na Nzambe wana lokola bayokaka ye apanza sango, bato nyonso bayebaka tukulubaka pa 10 ans tubalobaki chinois, yango alingaki. Bino bandimi na ngai boza kidiba te, toza deja na ntango basinois baotindela biso chinois moko abandolaka mutu tuku chinois, mais condition eza nango ya mingi te. Tobanda ofuteka 10 000 francs chaque semaine, chaque semaine 10 000 francs, chaque semaine 10 000. Wana toyekolaki chinois, po ntango kichinois eya, tobanda olobango biso deja tokebuka église, tokebuka église. Mama yo. Batata, bamama, bandoki esise, bandiko partout dans le monde, dans le monde entier. Ah, bino nyonso bolingaka femme nom Isobe, le roi du rire. Nasangi bino eloko moko mpo bino mpi bosenga biso trop: femme nom ibwaka nga, femme nom isalelanga nzimbu boye, femme nom isalelanga boye. Me mbala libusu article na bino kodeme mpe asenga bino eloko, so bosali yango, nakozala na conscience ke bolingaka nga. Soki bolingi nga, tout le monde bosabone na Chantal ya Nzambi TV, Chantal ya Nzambi TV. Soki okuti wana, utie kaka twin mbala moko, obanda kotala bagaga somo ya kitoko na Chantal ya Nzambi TV oyo biso nyonso toza koleka kuna. Mingi ya kolobisa te, à la prochaine. Mpo na lelo nalimwe. Chers amis, ne vous trompez pas d'adresse. Chaîne eza ebele, mais chaîne eza moko. Chantal ya Nzambe TV. Abonnez-vous massivement, brutalement. Na Nzambe akobeti yo maboko, okozala béni. Chaîne ya moko, Chantal ya Nzambe TV. Bana Mputu, bana Kongole mo Clarisse, bana mokili momvimba, vedire naza koluba na bino, sieni ezali kaka moko oyo bino bobanda kotala sieni wana, Chantal ya Nzambe TV. Chantal ya Nzambe TV ezali na makambo nyonso na kati oyo bino bokolanda. Ezali na information, ezali na magaki, ezali na mafilme, ezali na muziki ya lelizezi na ya bantu ya mokili, ezali na makambo nyonso oyo bino bolingaka kotala na mokili momvimba. Soki nakusi, ay, mama Titi Tilanda ayuki yango, ye nkutu natindi ye akenda kozapa kuna na kati ya motali fikini na ndako na ye. Mama Titi Tilanda, banda kotala Chantal ya Nzambe TV, okuyuka nyonso oyo osepelaka na yango ezali na kati. Soki nakusi, mama Ida akusaka te, alobaka ya solo. Nga nakei, nake kozapa na ah. Okopesa ye conscience, sinon nazomona ngai eza siko. So makambo so nakokoni bino kutu na ngai yibi ye bino kuyibi ye. Ah! Nadekaza bino te, pasteur, nadekaza bino te, naza Mari Kabani. Papa, yoka. Naza Kambani, mais bino nyonso ya bino nsima iya na ntiso ya mokonzi. Oyebi, nalobi na yo, naza na tante osala bapate na ye, kende bobenga na telefone. Ye aza zwa ya bapate. Aza na temps oswa na yo te. Sikoyo yo zonga, benga na telefone. Zela, pardon, eza kondeni interprète. Nazokende hotel na Bumbu, esika moko nazokende hotel na Bumbu mpo okenda nanga. Intérêt na nga nini na kati kuna na concentration makambo awa? Kuna bato ya minene bakoya komona etalinga te. Ezalaka bato. Mais yo bakende kaka te papa otoki bonde. Kende. Papa jete. Ozosopa yo te. Ozosopa yo. Merci, merci. Charlie, Charlie. Likolo ya mopaya. Tata pambola ifo tokomisa mpe na mishinois. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Oui, oui. Mpo na kolonga bapate boye ezali mpenza lisano te kozwa bampate kosangisa bango bibibi mabondendi nini oyo ngai nasali mpa nazwa biso mabondeli Boyebi yango? Boyebi te? Hein? Boyebi te? Nasambeli, nasambeli, namona milimo ya bato mosusu awa ekuti na batere te. Bamilimo mosusu namoni yango na bisika nakoluka te. Nalandi mpe na ta molimo ya mwana bato. Me natali, nakanisi te, namoni yango te, nabosani. Surtout mwana lokola Kela. Ulubala pe mikinzao. Ah! Natondisami na pinzowi. Natondisami na pasi na motema. Naleli. Naleli. Nalobi nga moko ndenge lusambo oyo Yesu asalaki eli eli bamasta bakatani. Namoni mpenza bukoki kolanda nga te bukatani. Alobi Eli Eli bamasta bakatani. Mais ayuki mawa azongisi bino. Bobandi lisusu makambo. Bobandi lisusu Yesu. Yo, eh, mwasi na ngai ntango oyo baamikinja. Bomona ye mpenza aza chinois. Apa chinois ya ba chinois. Omoni pa chinois? Mais sikoyo ba pirate. Apa chinois mpenza nde tuli ba papa. Oyo biloko ya ngwanzu. Ya ba ngwanzu. Yo usasa base. Yo kanti ukosa ba. Eh? Zira yaka nani. Oh ngwanzu. Ulanda imikinja wikinja. Oh no. Eza si. Sima ona. Ulizo mabuma. Zela, zela, tika okobundise te. Soki oloni nguba okobuka nini? Ngai ntango yazwaki bino. Tala, ale bino nyonso bolanda ngai, bino nyonso bolanda ngai. Tokei, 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 tokei ya tate yaka malembe malembe tokei nga mpe mbuma centimetre boki toke. Mobiye wana. Mobile wana. Ah, mama sentime kapeni.